bolingo na yo ezali na suka te na tongo ya lelo Père de gloire. Yawe na pesa yo nini na tango oyo musantu musantu musantu. Yondo bongili nkembo masanjoli esongi lisusu na mboka na yo. Nzambe tozali banani na tango tobengami batu pamba na esika oyo. Yawe kumbama na yo sanjola manetolama. Yesu nani akokani lokola yo na tongo na lelo. Osangisi biso kati na esika oyo na ba mama. Nkembo ezongi na mboka na yo éternel à Dieu de gloire. Parce que yondo zali nzambe na bikamwa. Parce que yondo zali nzamba Israël. Papa dispose mitema na biso na tongo na lelo. Dispose mitema na biso na tango oyo nzambe. Tolingi tokota na kati ya louange. Tolingi tokota na kati na adoration. Yako yoka liloba na yo. Liloba ezali na nguya. Liloba oyo ezali kokango l'éternel à Dieu. Tika ke lokumu topese pai na yo. Munoko na ngai nzambe loba. Makambo ekopesa yo lokumu te. Kasi munoko na yo nzambe lendisa. Yawe mitema na biso ezala kati na esika oyo. Makanisi oyo ekoki kobima libanda ya tango oyo nzambe. Papa ebuaka mabisika bikauka na kombo na Yesu Masia. Oyo azali mobateli malamu. Amen, amen. Amen, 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 amen. Tozali na mukanda ya proverbe. Proverbe ezali batoli. Na portugais ezakaka proverbe. Na français ezakaka proverbe. Tozali na mukanda ya Salomon ya batoli. Tozozwa kaka de verset 5 na verset 6. Alléluia. Chapitre 5 na 6, maman. Batoli 27. Batoli 27, verset 5 à 6. Maloba ya nzambe muninga ejali maloba ya solo. Mutu nyonso kondima yango akozwi yangolu ya solo. Maloba ya nzambe tanga yango ekomama na bibile maloba na nzambe. Haleluya. Natangi makomi. Proverbe 27 verset 5 tina 6. Haleluya. Malamu kutu olobela muninga mabe. Na yepwelele esika te obanda kosala lokola nde azali muninga na yo lisusu te. Haleluya. Tango mususu muninga na yo akoki kolobela yo mabe oyo osali wana alakisi te azali muninga ya solo. Tango mususu munguna akoki koyamba yo nzoka nde ezali kaka lukuta. Alléluia ba mama. Amen. Nzamba azali na bomoi. Tokangi betwali na biso ba mama, tokofongola etwali na taya amen. Tango liloba nzambe ezali koteyama. Ba mama na Yesu tolingi tolobela likambu ya bolingo. Biblia ezali koloba na biso ke bolingo ezali na suka te bien-aimé. Likambu oyo etali bolingo ezali likambu ya esengo. Melelo bien-aimé bolingo esila na mitema. Muninga azali kotambola na muninga nzokanda azali Kayele pembeni ya Bel. Muninga azali kotambola na muninga nzokande Goliath pembeni ya David. Muninga azali kotambola na muninga nzokande Amana pembeni ya Mardoche. Alléluia ba mama. Bolingo esila na mitema bien-aimé. Bolingo ezali lisusu te na se ya moi oyo. Bolingo ekufa. Mutu na mutu azali na bana na ye na kati ya ndako. Mutu na mutu azali na libota na ye na kati ya ndako bien-aimé. Bolingo ekufa na mitema ya batu. Bolingo esila na mitema ya batu. Bokesani ekota na mitema ya batu. Mabe ekota na mitema ya batu. Bolingo ya solo ezali lisusu te. Memi bolingo na mabote ezali lisusu te. Ata bolingo ya baninga ezali lisusu te. Bolingo na bana ya baninga ezali lisusu te bien-aimé. Alléluia.
nzambe azali malamu bamama, nzambe tosanjolaka azali malamu, nzambe tosambelaka bongili masanjoli, nzambe tosanjolaka bongili nkembo, nzambe tosanjolaka bongili lokumu, nzambe tosanjolaka abongeli masanjoli bana na nzambe bamama na yesu azali malamu. Tozali kobelela ye tango nyonso, me na kati na mitema na biso se beba, mitema na biso se pola, mitema na biso bien-aimé ese ebongwana na lolenge mususu. Alleluya bamama. Bolingo esila na mitema bien-aimé, bolingo ezalaka lisusu te kati na mitema ya batu. Rando ekotati na kati na eglise, rando ekotati na kati ya mukili. Soko kei na eglise okuti mukili, na tango kobima na mukili okuti eglise, bolingo esila na mitema ya batu, bolingo ezalaka lisusu te. Mutu na mutu na esika na ye, beglise ezali kokangama bien-aimé, pona nini bomoko ezali te na kati ya beglise. Alleluya bamama. Nzambo ya Israel, nzambo ya Jacob, nzambo ya Isaac ayoka biso mawa na ye ezala likolo ya bomoi na biso tango nyonso. Soki mawa na nzambe ekozala likolo na bomoi na biso te, nzambe akozwa lokumu te. Alleluya. Soki olingi lisusu muninga te, loba na ye puelele. Na esiko ozala hypocrite pembeni ya muninga, ozali kosala ye mabe, mozali kokontinue kotambola na ye. Alleluya. Kabwana bien-aimé na kaye oyo azalaka pembeni na yo. Alleluya bamama. Amen. Tozomona bolingo ya bamiyibi bien-aimé bakabula bolingo ya bato ya masanga pardon, bakabulaka kopo ya masanga. Ata bazali 7 personnes, ata bazali 3 personnes, bakokabula mulangi moko kaka ya masanga pona ekoka bango. Balingami bolingo Yesu Masiya atikilaki biso ekende wapi? Bolingo Yesu atikilaki biso ekende wapi? Bato bamelaka sigareti bien-aimé, soki bazali misato bakoki kokabula ta sigareti moko na moko akuti muninga na nzela kosenga ye alimeti po apelisa sigareti. Me biso sikoyo bolingo oya biso ekende wapi bandeko? Alleluya. Bolingo ekende wapi bana na nzambe? Bolingo ya biso ekende wapi? Tozomona bamiyibi, yoso mona grupu ya bamiyibi bakabwana, eloko nyonso bakozwa bakopartage, bakokabola, anva bakenda koyiba bien-aimé, esi basangisaki deja, esi basololaki deja, esi babongamaki deja, basali deja plan, basalaka plan wana na kati na bumoko. Alleluya bamama. Amen. Mene eglise toza kaka na rando, soki nakangi ye, nakosalela ye video, nakosambusa ye, wana nde eglise bien-aimé. Soki toye na mukili, akoyeba ngai, nakosambusa ye, toke mbangu na internet, oke sambusa musali na nzambe, oke sambusa diacre, oke sambusa pasteur na yo, oke sambusa profete na yo, kaka pasteur yo kumbisaka, akomi mutu mabe, omemi yeti na internet bien-aimé. Alleluya bamama. Nakati na eglise bolingo ezali te. Nakati na eglise tomemi lukuta, nakati na eglise tomemi muyibi, nakati na eglise tomemi songi. Bien-aimé ba mama intercesseur, ba tata intercesseuse, nakati na eglise, soki na intercession, obimisaka nyonso oyo, to sololaka nakati na intercession, ozali na bolingo na motema te bien-aimé. Po ete bolingo ebombaka salite ya muninga, bolingo ebombaka lisolo ya muninga.
tambola na moninga soki omoni ye azali na mabe loba na ye pwelele bien aime me kobombela ye te kobatika mabe na ye te bamama yebisa ye ke ndeko na ngai eloko oyo ozali kosala nazali kosepela nango te ke ozala na hipokriti pembeni na yo otambolaka na ye bien aime ozali kotsuka ye nzete ozali koboma ye ndambu azali koyeba te soki bokutani ozali kosekisa ye bozali komela na ye kopo ya masanga ti mokolo moko kotiela ye poison. Alleluya bamama. Amen. Eske biso bana na nzambe mutune ezali tokoki kozala na bolingo ya bamiyibi te? Tokoki kozala na bolingo ya basi ya ndumba te? Tokoki kozala na bolingo ya bato bamelaka sigareti te? Tokoki kozala na bolingo ya bato bamelaka masanga te? Biso toza na biso bameli sigareti te, toza bato ya milangwa te, me Yesu azali kotinda biso bolingo bien aime, tolingana moko na muninga, nesika tozalake oyoki likambo ya muninga, yondo ozali koloba bemporte kwa, na nzela ya muninga bien aime, nzamba lingi bongo te, nzamba aza na posa tosangana, nzamba aza na posa tokangana, nzamba azali na posa tozala esika moko, po ete tobenga mabana na nzambe. Alleluya. Amen. Nzamba azali malamu bien aime. Nzamba azali bolingo. Alobi bolingo na ye ezali na suka te. Alobi bolingo na ye ezali kosala lelo tozala na bomoi. Alobi bolingo na ye ezali kosala lelo tobenga mabana na nzambe. Me biso bomoko ezali te. Bolingo esila kati na mitema na biso. Omoni muninga na yo omoni enemi. Omoni muninga na yo omoni ndoki pembeni. Ozoko perfere opesa ndoki confiance. Na esika opesa ndeko oyo yo zali kokabula na ye agape na eglise. Agape lelo na beglise bien aime. Ezalaka agape ya boyokani te. Me agape koma ya rando. Wana ndenga lamba kite ayaki kaka pona alia yaka kaka pona lia pona nini na kati agape bien aime tozali kotongana pwete mama kingandi amemaki misuni wana memaki loso bongo siko ye mama mandeni mama dalena yaka neloko te pona nini. Alleluya ba mama. Kombo ya agape ezali bumoko, kombo ya agape ezali bolingo, kombo ya agape ezali mitema oyo etutani bien aime yango nde babengi agape. Bolingo ya babola bien aime bakabolaka lipa. Muninga mubola na tango azwi lipa, azwi mikate, bana ya muninga mubola bazali wana, bako perfere bango mibale, mama oya sombi eloko pona bana, a partage na bana. Me biso bato ya mbongo, biso bato ya bozwi bien aime, pwete tolalaka na biso nzala te, toliaka mikolo nyonso, lipa pamba pono pesa yango mutu, ezali pasi. Bolingo ya bavevi ndenge moko. Vevi na muninga na ye vevi tango bazali kotambola bana na bango soki bazali na nzala vevi mususu ayebike bana muninga bazana eloko te ndenge nga na koki loso lelo fona kabula ndambu pona bana muninga na ngai pe balia. Alleluya ba mama. Amen. Bolingo ya bana mike bien aime. Bolingo ya bana mike, ata babundi, ata basuani, ata bafingani, ata bafingi biso ba mama, ba seconde bien aime, bana bakozonga kosakana na zelo. Neti awa na poto, okoyoka kaka bayambani vraiment, na tango bana bayambani, lisolo na bango ya kosuana, esili bomoko ekoti, bongo siko eglise. Pona nini eglise ezali kokufa? Alleluya ba mama. Amen. Bolingo ya solo bien aimé ekutami na 1 Jean 4:18. Tozala na bolingo ya solo, tozala na bolingo ya kotiola te, tozala na bolingo ya hipokriti te, tozala na bolingo ya koseka baninga te. Muninga na tango azangi bien aimé, muninga na tango azali na yango te, na yoki mama Vero na moderation, alobi ke motema oye pesaka bien aimé, ezali motema oye tutami, me motema oye tutami te, ekoki kopesa te. Na kopesa bino lisese moko, ona lekisaki 2 semaines passé,
na wutaki na piscine bien-aimé po ete chaque jeudi nazali na piscine médicale na wutaki na piscine na koti na beku moko na kuti groupe ya bana balokoti bambuma oyo ezalaka lokola nguba na kati wana bana bazalaki 4 bien-aimé bana misatu bapesi ngai mbuma moko me mususu tango atalinga azwi chase na ye agumbi yango wana apesaki ngai eloko te bambuma wana bien-aimé na yaki nango natia yango na sani na ngai ya decoration na mesa. Alléluia ba mama. Amen. Bana misatu wana bazali bato ya compassion, baza bato ya kopartage bien-aimé. Me mwana moko wana aboyaki kopesa ngai. Me bana wana nga nasengaki bango te. Tango bamoni nga nazokita escalier, pembeni bango bazalaki bana bapusani. Bakotisi liboko na saki, ya liboso abimisi mbuma pesinga, ya mibala abimisi mbuma pesinga, ya misatu abimisi mbuma pesinga, ya mine tango atali ngai. Haleluya, akangisaki na ye bien-aimé. Bata lolenge wana pe bakozanga kate memi kati na lisanga oyo tozali. Ebele pe bapimilaka baninga na bango mai. Okoti na ndaku na ye bien-aimé. Banda nzungu ezalaki kotoka na moto. Ebele basalaka yango. Nzungu ezali kotoka na moto. Nzungu wana suka nango mai. Ebongwani mai ya kosukula. Haleluya ba mama. Amen. Totala nano bolingo ya bamiyibi ezali bomoko. Bolingo ya muyibi ezali bomoko bien-aimé. 1 Corinthiens 13:4-13. Bolingo ya solo na bana na nzambe. Lelo bolingo ya solo ya bana na nzambe ekei wapi? Lelo eglise na nzambe ekei wapi? Lelo eglise ya nzambe ekufi bien-aimé. Wana liki azali koloba na biso Yawe liki 18 na verset 8. Chapitre oyo napesaka yango mingi na tango biso tokabaka te bamuimi. Haleluya. Bolingo na mitema ekufi. Eske Yesu tango akozonga akokuta kondima? Haleluya ba mama. Amen. Bamiyibi bazali ko prepare po bakende ko yiba basali lisanga ba preparaki deja bandana moi. Mebiso bana na nzambe pona tokendo sanga na esika ya lisanga rezo ekoma kaka bana. Me mwana wana nzambe tango aformaki ye na libumu. Esko yebi mwana wana lolenga kotaka? Mwana wana oya zalaki lipamboli lelo akoma Ismael. Mwana koma malédiction na ndako pona yo mama. Na tango mwana zalaka te obandaki kosambela butu moi nzamba pesa yo mwana. Na tango yo zwi mwana bolingo na nzambe ekufi. Haleluya. Amen. Bolingo ya bakoko. Bakoko oyo bakomi ba veillard ndenge tolobaka na français. Koko na koko komona ye na muninga na ye koko bien-aimé. Peut-être eza na mutu ayebi ke eza na koko moko azalaka na camarade ya mwana 18 azalaka na camarade ya mwana 40. Bien-aimé, bakoko oyo bakomi ba 60 quelque ti likolo, ba camarade na bango ezalaka kaka pe baninga na ye bakoko. Amen. Amen. Koko pa kopimila muninga na ye lipa te. Encore bakoko balinga na bango café. Tongo mwa kafe wana tanga ezobela. Esa bengaki deja mama ndeleni yaka awa kopa kafe sebela ki wana nde bakoko bongo biso ba jeune ba muimi katukayanga ko dia tudianga loku pasi. Haleluya ba mama. Amen. Okokilipa bana na yo moni muninga zoya okamati chase yalipa obatiki yango na se. Okamati papier yalipa bien-aimé memi awa na poto bandako ebele soko ke yo komela jite baji eza nango na 90 centime na magasin baji ezali ba 50 centime na magasin me mutakoti na ndako na yo soko yoki kaka mutu aye banda mutu wana yaki opompe ye masolo oyebi desho alobi boyete omoni mukolo wane balakisa ye kuto pasteur boye azalaki bolumbu te bapiblie ye bakangi ye oyebi te ke muninga aza na nzala. Haleluya ba mama.
Changeons les mamans. To changer to bongo la mitema na biso. Tozala kaka bandimi te na tango tozali koya na groupe. Na tango tozali kokende na groupe. Tozala ke nga mama kiesa na zanga kana eglise te. Nga mama kiesa na te ya kana groupe. Nga mama kiesa na te ya kana eglise. Mena se na lingi bino te ba mama. To bongo la nde mitema na biso. Miteme bongwana. To bongo la nde mitema. Me to bongo la makolo te ba mama. Ebele ba bongo la makolo. Lelo bazwa recite. Alléluia. To bongisa bizaleli na biso. Bolingo ya batu ya mbongo ezalaka kaka concurrence. Muta mbongo bien aimé eza concurrence. Bana babola bazali ko bala na bango babola. Bana bata mbongo bazali ko bala na bango batu ya mbongo. Bien aimé ete ya biso. Mikoleleka kina lobela kike ozobalisa mwana na yo na nani? Ozobalisa mwana na yo na nani? Ata kutu bato ango mbongo elekeli bango na bandako na bango bien aimé. Tala nanu source ya mbongo wana. Mutu mbongo azobala na mutu mbongo. Ministère azobalisa mwana na ye na premier ministère. Mwana president azali kobala mwana ya president. Bongo siko biso na église bien aimé. Église ya Nzambe ezali wapi? Lingomba na Nzambe ezali wapi? Lingomba ya Jésus Christ ezali wapi? Bien aimé, église ya Nzambe ekufi. Bolingo na mitema ezali te. Assurance na bana na Nzambe ezali te. Bolingo ya solo ezali te. Na tango tozali komona bolingo ya basi ya ndumba bien aimé batambolaka na bumoko. Bayebi kelelo tokozala na balabala oyo. Lobi tokokota na balabala wana. Na balabala wana mibali ya mbongo bayaka. Na balabala wana mibali ya mbongo bazalaka te. Bien aimé, yo na nga tozali na position nini na kati na bolingo. Alléluia ba mama. Amen. Bizaleli ya basali na Nzambe za bizarre. Bizaleli ya basali na Nzambe bien aimé. Nazoloba basali na Nzambe nyonso te. Nalobi pona basali na Nzambe ya solo te. Nazoloba pona basali yo baye kovimbisa mabumu na église. Basalio ya nzala. Bato baliaka te bakufaka nzala. Ba oyo bamikomisa ba prophète soi-disant. Ba oyo bamikomisa ba évangéliste. Bien aimé na tango ba évangéliste bazali susu te. Tokomi kaka na ba apôtre. Tokomi kaka na ba prophète bien aimé. Ba liki ba docteur bazali susu te. Ba prophète ya solo bazali susu te. Ba apôtre bazali kotonga ba église. Bazali lisusu te. Bate isango malamu. Bazali lisusu te na église. Mais tozanga kana ba pasteur ya dimi na offrande. Hallelujah. Amen. Bolingo ya basali na Nzambe eza kaka lokoso. Gloire. Lokoso na église. Soko moni kaka musali na Nzambe. Yaka na $100 wane. Oyo akuya na $100 ngai na kupambula ye. Oyo akuya na $5 akuzwa di pambuli te. Boya bino batasa lubandidi na $100 na kupambula bino. Alléluia ba mama. Bongo yoko pambola bato $100, okopambola bato $50. Bongo siko mubola oyo azali ata na $50 te. Mubola oyo azali na $5 te bien aimé. Azana libondeli te. Alléluia ba mama. Ba pasteur bo bongo la mitema, ba pasteur miyibi. Ba pasteur miyibi, ezala ya basi, ezala ya mibali, na yeko yebisa bino bo bongo la nde mitema. Na tango boyena mabumu na bino na kati église po bolia na kombo na Yesu. Ba malédiction kolanda bino plus na mabota. Yangwana bozomona ba pasteur ebele, babota bana bizengi na katandako. Babota bana bababa na katandako. Mama pasteur ozo sepela na mabonza. Bozo lia mbongo ya muyibi bien aimé. Bozo vimbisa mabumu. Mama pasteur osala complot na mubali na yo pasteur pona bo escroquer na église. Bo escroquer bana na Nzambe. Bote yande sango malamu. Poete libota na Nzambe bik. Poete libota na Nzambe kangola ma bien aimé. Lokoso te na kati église.
intercesseur kuta azali na valeur te pembeni ya église. Bien aimé, intercesseur azali montere ya église. Mais intercesseur azonga sima na église. Mutu areniaka pembeni ya pasteur ezande mutadimi. Muta ofrande libondeli na ye ekokani te na libondeli ya mutadimi. Alléluia ba mama. Amen. Nsoka nde intercesseur bien aimé yende mutasimba kalingomba. Intercesseur avanda kana kiti kuna na suka yende mutasimba kalingomba. Eza mutadimi te ba pasteur bobongola nde mitema. Biblia ezali koloba na biso na Matthieu, haleluya, na Matthieu 22, Yesu Masiya nkolo na kokamwa. Bobongola mitema ba pasteur. Matthieu 22, Biblia ezali koloba boye na verset 14. Haleluya. Basali bazali ebele, kasi baponami bazali mike. Bamando na bakende wapi bien aimé. Banganga bazalaka lisusu te. Banganga kisi babunga. Banganga kisi balata nzambala. Banganga ya kisi bango wana bazali koya koteya liloba nzambe sans parole de Dieu. Bazo ya koteya liloba na nzambe makomi na minoko na bango ezali te bien aimé. Bazali koya na mafuta ya kopakola batu, ya kobenir batu, nzoka nde bazali ko maudire batu. Bien aimé, soko moni église eza meke na batu liloba na nzambe ezali te, bima na église wana. Alléluia. Nzamba azali na bomoyo. Libondeli ya mutu apesa kadimi bien aimé, na libondeli ya mutu apesa kofrande, na libondeli ya intercesseur ekokani te. Vuame kutu na bondela pon intercesseur, na vuame kutu na respecte intercesseur. Oyo azali ko bondela pona lingomba, kena kenda ko respecte bato bazali ko pesa dimi na offrande. Tolobi te ke dimi to pesa te, na lobi pete ko offrande to pesa te. Ba pasteur ya dimi na offrande, changeons, to changer. Liloba na nzambe ezali ya koteka te bien aimé. Zwa makabu na ndenge sengeli ndenge ezali mitindo. Zwa dimi na ndenge dimi esengeli kozwa. Kolinga teke obonga. Lelo ba pasteur bien aimé. Likolo ya église bakoma ba ministère. Bakoma koleka kutu ba président. Bakoma batu ya mbongo. Bakoma soki na ba garde na mapango na bango. Pona nini bazwa moye na nzela ya liloba na nzambe. To changer bien aimé. Fimbo na nzambe kozala mokolo moko likolo na bomoi na bino. Bolingo ezali na materiel, me bolingo ya solo ezali te lelo na bana na nzambe. Alléluia. Amen. Intercesseur esengeli azala na valeur. Mutu oya yeli yolipa yete mutu kotia na premier place. Lelo ba pasteur bakoma mutu oya yaka na lipa ye wana mutakotia na premier place. Ba pasteur ba bomi bolingo ya gape. Tika ke nzambo azali na bomoy. Ayeba ko pambola liloba na ye oya pesi biso na mokolo na lelo. Conclusion na biso ezongi. Esengeli to zongi sa bolingo oye kufa na mitema. Alléluia ba mama. Amen nzamba lola pambola biso. Na pesi parole epai ya mama Mado, epai ya mama Mado ya Luxembourg ke akanga prière na biso. Abondeli pona liloba nzambe pe akangi prière na biso mama tokei. Mama Vuvu Madalena. Mama Vuvu Madalena ya Luxembourg. Mama Vuvu Luxembourg. Feza la koti deja musala. Akoti musala. Mama Saka bondela nzambe otonda malongi pe otiki journée na biso na maboko ya nzambe. Gloire. Amen, amen. Gloire à l'Éternel. Moi, aussi na Yuda. Papa tozali kotonda yo tozali kopesa yo po toza malamu nzambe na Gloire à biso. Dieu. Bele kaka yo Jova. Alléluia. Wano bombaka tozali kokumisa yo. Wano batelaki biso pe ekolo ka mokumisa biso na mokolo lelo. Yango te yo kotombola yo lisusu po toza malamu.
nzambe na lola biso bama kofukama tokata mokolo mokolo mpona kopusa na yoka mpe yo jehova jire tika tozwa lokumu papa tika te bolingo na yo ezalaka kati na biso sa bolingo ezali makelele na matoi na yo kolo na bikambo sangita biso po tozalaka bomoko tala bomoko wana biso tozali kosimba yango te tozali kokabwa na biso kasi na mitema na biso tozali koyoka ntango silobano kasi na mitema na biso ezokozwa te yezu esika te yo moko loba kasi na kati ya bible ke linga ndeko na yo ndenge yo moko milingaka kasi biso tozali kolingana te tozali komichola tozali kotia songi liboso tozali kokabwana wana papa ezali makelele na matoi na yo mokonzi tika tosangisa biso tozala bolingo ndenge bandeko na biso balinganaka ndenge mpe ndenge na ntango ya priere alobi yango na ntango ya mateya tala babeba balinganaka bango na bango kasi biso bana na nzambe tozoyoka na yo kasi tozozala na bolingo te kati na mitema na biso ezali mawa kati na biso moko susu kosi na yuda tobeleli yo papa yaka sangisa ntango nyonso tozala bolingo ndenge bolingo one ezala ndenge bakangati bakangamaka na kutu ndenge babipiato bakangamaka na kutu biso mpe tolingi mpe mama na lisa biso nyo bamama kofukama na bafami na biso na bana na biso na mangomba na biso tozalaka na bolingo ezala kati na biso jehova toyoki ya mingi nkolo na bikama ndenge mama na biso asokolesa biso tika te maloba wana elobami kati na mama na biso sika te ekota kati na mitema ya biso tosalela yango po ete tosala mosala na yo kende liboso na bolingo tobeleli yo papa totondi na esengwa mingi ndenge toyoki mateya wana nkolo na bikama ndeko na biso alesi biso yawo na bolingo tika tozongisila ndeko na biso eteni ya zomi mokomiso nyolesa biso ndenge alesi biso moko ya lelo tolie bile yango esimba makati na mitema ya biso tozala na ngui tozala na bolingo ata likama beso totie bolingo liboso bolingo oyo totie bolingo liboso tokosalela yango soki bolingo ezali te papa ezali pamba kati na biso kolo na bikamo yaka sunga biso bana na yo totambola na kubanga yo yesu mesiya mokonzi totambola yo nkolo tozali komona ndeko tozali kosepela nazali komona bafamile nazali kosepela nazali komona mabota mosusu nazali kosepela yango ezala kati na mitema na biso bolingo wana papa zongisa ndeko na ngai te na zomi ezala kati na ye alesa biso ndenge alesi biso lelo moko mosusu mpe alesa biso nkolo bakisila ye mayele kati na ye na kombo na yo yesu na kombo ya papa mpe tozali kotika programme na biso ndenge towuti na ntongo kolamuka kosi na yuda bima na biso ya manuele yo liboso biso nsima tokokende bisika ya ndenge na ndenge kosi na yuda yo liboso biso nsima yawe totiki bakei na nzela kelasi nkolo na bikamwa batela bango bakende malamu bazonga malamu elongo mpe bakoko kolo bakosi na kelasi nzambe batela bango elongo mpe na biso moko kosi na yuda bisika nyonso tokonyaki bitambi kolo na bikamwa yo liboso biso nsima yawe tomitiki na maboko na yo nkolo na bikamwa batela basante na biso mpe tokabila na maboko na yo nkolo longo na milimo ezali kodengage biso kasi na basante na biso mokonzi yawe soki maladi ezali kotunga ndenge tokosala mosala na yo kosi na yuda yo ozali dokter na badokter papa pesa kisa molimo mosanto emona na miso bato te nkolo na bikamwa tosi komona malamu po te toki ngonge ayebianga mi mpona kosala mosala na yo tosala yo na solo na kombo na yo yesu tomisiki na maboko na yo batela biso na kombo na yesu mpe juna lobi na maboko na yo tosangana kimia na yo ezala kati na biso nyonso tu nasengi na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo mosanto amen napesi maloba epai ya mama Ana. Mama Ana Vuvu. Totondi nzambe na mateya na biso nyonso toyoki. Tozala na bolingo ya tolo entre biso na biso na kati ya groupe ya kufukama. Tozala na bolingo ya liso na se ya likasa te. Nzambe alobi lingo molinga ndenge ozali komilinga yo moko. Eloko leki motoya na makambo misato tozali nde bolingo soki botali na 1 Corinthiens 13:13 bokende kuta makambo oyo tolakisa bolingo ya biso na biso po ete na mokolo ya suka tolobela ngo mpe ata lifuta
soki tozolakisa na bolingo te bamama tosala eloko te bolingo wana ezwa place ntina misisa ekola mpenza totala nzambe ye moko apesaki biso mwana na ye moko akufa mpo yo na ngai tokɔta na bokonzi ya likolo sikoyo biso bolingo wana ezalaka te oseki na moninga soki alongo otikali kotonga olobi na moninga soki alongo otikali kotonga tolongola makambo wana bamama eza malamu te kati na bana na nzambe okabeli mwana moninga oke kotonga nakabelaki mwana kinganda eloko boyikaza mpo na yango te nalesaki mwana ya fulano mpo bazalaki na biloko ya kolia te mama ezali mabe makomi elobi soki okabeli na liboko ya gauche ya droite eyeba te eyeba te